Bonsoir, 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 bandi konangai, bonsoir. Bambote belé, bisika biso, bisui bino. Zambalo la aiba, ko pambo la bino, bandi konangai. Ba yenge la bandi konangai, bundu dia Congo, na église, yam peve ya longo. Ki doa di, na ba kimbangiste. Et puis, boboto, bondeko. Na bandi konangai, biso église catholique, o basala, keto tanga ba classe ya bien. Vraiment, bambote ebele bisika bizubino. Ba bonne nanga, ba onyo so bazo s'abonner. Vraiment, merci beaucoup. Et puis, bo partager ma vidéo, c'est bo partager. Et zo pe sa conseil, tozo la sa conscience. Wana bo ali boso ya mamale kinabino na se ya sou le barba. Bo bongwa, bo bongama, bande konanga, moi kopa ti, kopa café, et ça l'ara bien. Ton kos na linga mukete. Pourquoi pas mai na biso ezangate, toujours mai. Vous voyez que le coronavirus, qui est en train bien être mal. Donc, mal est en train bon, mais la mal est belle. Il faut ça bien. Il faut que vous avez dit que vous avez déjà dit que vous avez hésité à tout mela parce que la maladie est bien. Eh, bon, bon, ça répète, vous avez un live together. Live together est en train et il y a justement pour Nabino, Bino Nyonso, vous avez un live together. Bah, merci et belle. Zambé a pambola bino, nengi bokoti na live together, juste eza pona olongo la solitude, solitude eza bien te bande konanga, nako lembate, chaque jour aussi longtemps, zamba sope sanga ipema, nako lembate, koya ko yipsa bino ki solitude eza mabe makasi. Soko bima oboya kobala, oboyi kobala, problème eza te lukata mbwa na yo, sumbata aquarium, tchata bambisi, et au sala bien, mais yomoko solitude, bande konanga, eza bien te, toza na baka ebele, toza pe a en Londres, pasteur moko aouti kokoufa, ba trouve kaka yemoko na kati andaku, ba na bakomi ko benga, so pe mwasi na aboya ye, so ki pe mwasi na akoufa ye, bande konanga boye nanga kokota na kontakt, kokota na kati ali solo wana, parce que, oya ko benta ka boye komi suso, o lobi, mais pasteur akoufi yemoko. Na katia ndako, kaka semeni oyo, alors, bomoni kebilo kwa bongo izaka biante, yango solitude za malambu te, bana, ba komiko benga papa, papa zoyo kanalisu te, ti, deju, oh, ale, baenda police, zo kande mutasi akufa, yangwana na zo benga bino, bana Londres, boya, awe, siti zande na mboka na bino, poa ni bozo kufa boye, so botali paste, paste moko jeune, 50 ans de temps, monsieur Bételiété. Pourquoi bolingi solitude dans mboka mundele? Eza ma beto, ou ti bamboka musika, to sungana, to zala gentil. Zwa mobali ka loko la camarade. Camarade, zwa mwasi, et pardon, mobali, zwa mwasi no loko camarade, loko pire master na yo. Bon, moi qui te vive na biso bien. Nde ka ozara na compréhension na camarade na yo, ako déplacer ba mon, olimbisye, nenye moko peto sala on na ba couple. Au moins, on a bande konanga, yo olimbi sa camarade. Ozo limbi sa soki nan. Mais olimbi sa mobali no, ozo kwa ko limbi sa ete. Eh? Bande konanga, mouta ko defa nyongo, a ko defa mpongo no akima, okuta ne pe lobi li kamute na limbi sio. Mais mobali no, a defa oka 50 euros, ti le lo kagela e kanda. Bande konanga, to limbi sa. Solitude eza ma be. Donc, eza bien te. Biso bato, même ikoutou ba nyama. Na zamba, kuna bazaka toujours groupe, bazo tambwa tambwa na bango. Bongo, boni, moni, biso bato. Ok, luka mwa kwe moko bovanda ka yomoko. Paske mobali ka moko. O mobali mwa mbuluba. O mobali mwa mtabandundu. Adeseva yo. Ale yo sangisa ba mibali nyoso. Na ya mindele, na ya ba chinois, na ya bandundu, na ya ba somalie. Bango so bako mama bete, mama bongo te. Ya kana na sule baoba. Oko zo mobali ya bien. Bandiko nanga yi. Wana eza introduction nanga. E pui olingi o sadere na site na biso de rencontre. Site wana bandiko nanga yi, s'il vous plaît, eza pona ba européen, ba américain, et puis Canada, na Australie. Voilà. Kaka bako ba parti wana, ona lobi, bo benga boya ebele bandiko. Mi bali baza ebele, basi baza ebele. Tam sou soki yo ye ozwimba na moko kriter na o eza a
Pourquoi pas, Boya, j'ai donné ma vie pour Nabino Bozoa, Mibali Bobima la solitude. Si t'es un cas moko original, yaya copité original, live together, original, yala danoise. Obeti, obenginga na 0044 74 59 62 52 17 ozwinga pa to sali masolo. Nyo soto lobaka ezakaka na cadre ya conseil. Bande konanga to kende na lisolo ya lelo. Lisolo lelo to ye ko conseiller batu oyo bazalaka na ba idée ba balani na mobali na ye ba kende kotonga banda na bango na Congo. Voilà. Ba ide wana eza mabete. Eza nango bien. Mais il faut yeba mobali na yo oyo yo sala ide wana. Est-ce que aza mobali oyo akota kota ba YouTube, atala atala ba théâtre, est-ce que aza mobali oyo aza courant de jupon alingi basi mama to yebaka to boite ba mbali musu baza ba hypocrite. Mais yo mwoso ofani na mutu no, oye bake mobali nanga oyo, aza mutu mwo ya mbilinga mbilinga. Ata na misu na yenenge etale li abasi, etale li boye oko ye ba mama. Soko zana mobali ya ndengi wana, on te conseille pa. Kondi bana oba proje wana te, onga na mobali nanga toke so mandaku na Congo, tozo tonga. Mama, msuku toza kana 40, oza kana 50 ans. Oza donc bande konanga ndeko mwasi a pedre abdon a pedre libala na ye alobi mama na yo kiango pe ba basi ebele ngai pe na mona basi ebele ba sala makambo wana mibali na bango ba bota kuna na kisasa ba bota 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 bana kuna na kisasa parce que mobali akomi kaka ndaku ndaku na ketala ndaku bande konanga yango toye kopesa bino conseil na koloba lisolo moke mais conseil moi ebele alors bondi melanga kaka ndenge wana voilà donc mama na biso abalaneki na mobali na ye en tout cas ba wumelaki ba boti pe bana na bango bana bakola ki ba bandi kokola mwana ya liboso na periode wana koma ya na ba 19 20 ans ya mi balé akoma ki a peu près na ba 16 ans ya mi sa to azalaki na ba 12 ans do bazali na bana 4 ya mine atikala ile ba kei ba 9 ans ba yoka na mobali mobali ba osala mbongo bandi kunangai na kati ya Swiss wana mbongo peyo esimba ba ya ba mbongo mobali azo sala mwasa so sala ba yoka ni balobino bakinde bakino kotonga na Kishasa na Swiss wana basombi ndaku te bandi kunanga avana nyo bimo kisoma tanda kuna Kishasa mekana uno ko tala na place yo vandi est-ce que place nga na vandi na koiko investir te avant okene na Kishasa wana sokyo ebike mobali no aza mobulu mama kondi mate libana na oyo kokoma na danger ndeko mwasi andimi ba mobali ake na Kishasa kuna akei a sombi nini mabele sombi mabele ndeko mwasi sombi mabele ba sombi dako mobali ya komikaka muke muke na keta landa kuna ke kobongisa ndako na ke boye akomo kende par ane deux fois trois fois na Kishasa mwasi bazolia lisu biete biloko nyonso tu bande konanga oyo ezalaki na kati ya ndako wana ata eloko mo basomba na Kishasa te bako kene kotia ba conteneur ba conteneur ya ba kiti ya ba nini donc mama kutu akena na ye nanu Kishasa wana te donc mobali ka akenda somba bande kwa mama pe bien sûr ba muna pe ndako biloko pe na kati ya ndako ba machine lave donc ba tie kutu ndako Kishasa kitoko koleka meme na ndako ba bofana na Swiss bakangi na banzala pour le bakene kotonga pour mobali afuta ka batike azokene kotala ndako wana bande konangai mobali tanga zokende kuna nzoka nde ndako azo bazobongisela bango nde ndako makangu ko sikota mobali bandoko kende kuna mamdani grand sœur na bango azaina mwana na ya mwasi azakina ba ajwana ya ba
Et voilà, ça n'a pas 15 à 16 ans. Azo qui n'est pas 17 ans, boito loba. Ma kouksa y n'a 18 ans, te. Te aza qui n'a 15 ans, ok 16 ans. Si quoi, baza, osa souki ba lambi, souki papa angwana ye, avant nanda kouana, allez, si quoi, famille, si quoi, et lambi biloko, ba tini mwana wana 16 ans, wana, akende, si quoi, koutike la, mobali ya mama leki ne biloko, ou benge loko, papa leki. Kende koutike la papa leki biloko. Mona ke atiki biloko papa. Kaka nenga bandao ke tika biloko wana. Papa leki wana. Mubali ande kona bitwa zana Swiss. Yaya akomi ko bima na mwana wana. Mwana ya grande sœur propre ya mwasi na ye. Na ye biso ba mibali. Tukota na mwa konse. Ba mibali li penza ba de konanga. Baza ba etre moko. Non baza méchant. Ermo baza la ka méchant. Parce que ton boy te biso basi pe toko deko na gana biso na libala. Ma mi bali pe ba deko na me. E zara. O mwone ke mwasi a ke yi ko bima. Na leki ya mobali na e. Ou bia ke ko bima. Na mwana ya grand frère ya mobali na e. Te. Biso basi to rezona ke. E sala maka te. Il faut respect. Me mi bali na biso ba deko ya mwana. Soko zana mobali na yo. Confiance na moutu te. Memi na mwa bana na oya ndako. Couper sa confiance, te. Surtout sur les deuxième mariage. Maman Keba, ma solo ezebe les oko, yinda awa na kacha poto. Poto eza yako beba bu, luye keza yako mwangana, yako panza na bande konanga. Ndeko mwa sipe ayeba kate. Mobali yako mwako kende ko zonga longola ina bazemi. Ba wumeli. Ndeko mwa si, aye pe ou bon, na kepe kota landa. A kepe na kine, ba kepe na bana, ba talipe nda kuna bango, ba zungi na bango. Me amuna ki, le wana azoko, e wana pe na zoutia pina kape nda te. Azo ba, bon ye mouta mo, ye mfi ango, ye mouta ki para mobile nanga soka ye. Azo sa neti mo, sa neti mo balo lendo, ba nui ba kabele loko boyate, e la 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 posa na wote. Babylon a mina ki toko te yamani bo pe sangay. Don, pali ba kabele loko bo, e pa ya, ya mama lekine. Azo boude biloko mama lekine e, e pi azo lambali susu te, e soka ba lambi, azo, azo, oh. Don, mama lekine azo comprendre te. Waka papa lekine, tiko ye mobali nazo ba, ka tika e, zaka ba kaprise, ba boye na boye, tika na osoka ningina ete. Abi me yo il a toujours ba rapport que Fanny a zalaka bien, zalaka gentil, mais qu'est-ce qui se passe? En tout cas, et maman penza et travaille qui est moi mouke. Maman pe atiki nae, aye ko zonga ni na kin kandenge za ki ba o travaille, mobali ka kenda ya moko, azongi zonga ni mobali komani ko kende le ka mwana wana. Pour tel an homme ibali nde bazalaka. So po lingozo ata makambo, na Swiss wana bana bazate. Donc banda banda ka fi wana na age ya mouke sou ba kenza, ba zoke ba nepe zokende, alongo la ke ba zemi, ba zalaka na bango, tine ya mwana mwaswana, eko koma adulte. Ba zalaka mama kotoa yebite, na kisasa kuna pe ba lobio ba yeba kite. Mama na ye paza na kishasa, ba ndekone pe paza, ba lobio ba mpe ba yeba ke elote. Sikoyo, ndenge ni ba kanga ki deyo na biso, ndenge ni ba eko kanga mobali wana. Kaka na famille wana kaka ye pardon mobali suko fi wana suko a zui fiancé parce que mobali na bande ko ya ya kaka a zui na ye pe fiancé na ye oyebi ke basi mzuri baza banduki osa jana mobali na yo ya mukolo ya papa leki na yo toloba mais a ke ko zo pe fiancé na ye ba sali pe makambo oyebi ke abali na ye pe a koti pe na libala mais tanga komi na libala zo continue ka kobima na papa leki wuta ka Swiss. Papa leki wuta ka Swiss par année ye Congo fo ke ni deux fois ou bien trois fois a sali tout not a tout près fungola neti au moins business au moins likambu boy do soka sali allez même sous deux semaines a ke ki sasa do nyo soka pona a ke ne ka kobima na mwana mwasi wana. Tel ndenge mibali bazo bebi sa gambo. Ndenge ni boko za l'économie na kati ya ndako. Ndenge ni boko vivre heureux, heureuse yona mwa sino na bana. Comment? Avec ba charge ya buzoba. Kaka sexo soki ya 5 minutes, 6 minutes. Ezwi yo penga avion.
ce qui combien de kilomètres, ce qui va ok, petit qui ça, ce qui 8000 kilomètres, ok, tina qui chasse ça, pour nous bimaka na nièce na yo, pour nous aller au colaka nièce na yo, nièce à moi si na yo, au bimaka na yo, et puis au zonga, est-ce que c'est normal, bande qu'on a mis bas? Si quand on tombe, moi la moi si on a, à combien qu'on botte à pied? A komi siko ko bota siko yo, na mobali nena kacha ndaku wana bakomo bota me, bana bakomi ko bota ba SS. A boti bana mwana liboso SS. Mwana mbale SS. Ba wume li na papa leki wana. Do mama leki ne a na Swiss, akenda kane ki sasa pe, na ndaku, azongaka, tangu yeka papa na kenda kafi wana, ndaku wane koma ka ndaku na ye. Et puis, mon bain n'a pas de locataire, et le côté, il y a des gens qui sont parents une fois, et il y a des gens qui deux fois, trois fois. Donc, ils ont un hôtel, place, il y a un maman qui est là, soka outi, na Suisse, à la laka. Ne place, il y a une fille qui est là, soki, mon bain, il y a une zone qui est là. Si vous avez un mot, si vous avez un bali, mon bali, il y a un bali, il y a un bali, il y Alors, à Mokolom Souka Raboué, moi, si n'est qu'un dingue Zalaka, on a qu'est pas la biso, n'a pas la lacuna. Nous avons à l'eau, à tirer pas mon bali bana. Bana mi bali à SS. N'a qu'est pas la biso, n'a pas la lacuna. Moi, n'a mouru n'a boutou à piquer crise. Mon bal à banico bénin à téléphone. A banico ban à Goyamba. Et vous ben n'a ben à Kanga Bouete. A ya yambi. A bin dingue Zana, à moi, n'a m'a piqué crise. Ndenge zawana, s'il te plaît, il faut en tout cas, nazo me maye na nangalie mamba mba. Mobali pa balay peli bala mwa, bien mobali pa zana mwa voiture na ye. Alors, to ole kakune pa ya, ya mama, to zwa yo, parce que, yo, o tik, to na tike lo, o ya mousousou, ngana ke o tika mwana. Mwa la kom koubang, o te, nazale ke pa mama, me, koubang, me siko yo, eh, mama batinde ki nga, ne ko tika biloko, papa pale kaza koto yo, boutwe kwenye nga koto yo, na lali kuna. Abi, yo kene ko lala kuna, bo, nanda kwa papa le ki wana, alobi, non, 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 nga ina mona ko klerte, o yabi ba message kombye nga la sina, kanga na telefone na yo, yo na, na correspondance, na benga, o tcha kombo mousousou. Na benga na zwa papa le ki nwana na Suisse. Mais na tout na yote. Le lo yo ke kola la kuna. Problème izate. Ngayi na yebi nda kwa na zo ya wana. To zo ya ko zwa yo. Mwana awa zana apike krize. Ba le kana pe ba aboga mi wana ba zwiye. Tango ba zwiye. Mobali wana. Na mwana zo pike krize. Abia go kufate. A mema inanda. A fungole makolo. Moi, moi, si on a au banc, on a sokola na été rassé. Mon bal a zouk à côté de mes sapabi, yoka sola mi bal. Ah, bandiko touta, ya bandiko touta, ah, bandiko touta, eh. A tiki, yewana bake, ba tiki moi en hôpital. Parce que a pika, pika, ne ba crise. Mon bal a dit, madame kouta koufa. Ande le banamoni bano, le quoi basan, ba mou bana nangate. Oye zan nini, ah, beta moi la moi si wana. Oyebi ki avanda a be alobi pesa nga numéro mama leki na bino. Pese numéro a bengi mama leki na ye. Alobi na ye mama leki. Yaka makambo eza weza ya minene. Ko lingate mobali no mizongi la kuna. Yo luka kati ke luka ndenge nyonso. Bandiko tala ndenge mbongo ezo beba. Koze eza la yika kake depi basomba ki ndaku na kisasa. Tangu bazakira bamona ndaku na kisasa te mobali na avanda kana ye. Azala kutu na buli te ya kukende Kongo. Ra. Me lere ba sombi kaka ndaku. Kom si ba luki ba problem. O pesa ke e kabola vina bango bande konangaye. Ya ya. Mwana mwasona ke kokota nyongo na bank. Elo kwa kana kite. Ake kozware maladi. Balobi kita e hindi mobali no a. Bandeko papa mama wana kita tina kishasa. Alobi abo. Ezabo. O ezabo ongo donk ezandenge wana. Alobi akoma lukwa. Bango su paske mobali mwasi aze Equateur. Mobali azaki muluba. Alobi. Bako beti saba kangisa mobali wana kishasa. Mwasi wana keko kangisa mubali na ye, akangisi na mwana wana ya grand sœur na ye.
a memi bango na prison o boyo kaka ya luzum o penza ya pasi za mukuse bo ba beta mobali wana mama o ba beta emotiona ba be a mobali emotiona beti sa bango ba police bango ba bi mama mobali o zo to tika zo ke no kufa alo bi je ma fou ba beti si sobdo somo wana tangu makambo ngindi na famille. Mam donc moi si wana vazonga kongo mama na ya botaye na emotion wana tangu mwana bani ko bimisa nyoso keto bandana age boy na zakina nkutu na 15 alongola nga bazemi boy na boy na boy asala boy na boy na boy boy hein tine nga yaka nga zaka moi si na tina ndenge na balaki bambongo mususu biloko mususu yep donc mama moi si mama boti ndeko na biso moi si a Suisse kaka ni mosona akwe akufi. Baba di kolele matanga. Kuna papa wana prison ko beta mikolo nyoso. Asubi na prison. Azo senga mwasi pardon. Abi mwasi alimbi sabalubi ba be. Alubi dengi na beti sabubali wana. Na akoptanga komo sanza makila. Na lubi bo stopi. Ale bo tika ye. Le lendemain, nan wa keko changer billet. Azongi kin. Et pardon, azongi Suisse. Moi, si wana tikali mama na ya koufi. Na makambwana. Er bazo ke nozwa kor. Ya mama na ye sukoyo. Grande sœur na ye donc mama ya fi. Wana pe akwe pe akoufi. Alobi mla danoisi katastrophe. Famille kabwani ande. Bamsou ba komo kote na mwana wana. Kandenge zalaka. Ndeka mokilio ezalaka. Mabe koma nongo malamu. O eko sala nini. Ifeleka ko limbisa. Osmoye ozo wa mobali nao. Mobali nonda za mabe. Yenda viola ki mwana. Na aji deja ba 15 a 16 ans. Tango ke tikile biloko. Mobali nonda za mabe. Batu msu ba kote lisko ye. Te. Ezali mwana nonda za malamu te. Azakini yana ba 15 a 16 ans. Pona nini alobaka te. Bandeko fami edito. Si lelo ennemi ekota na famille ba koma na deka ka o ba soutena mwana wana na ka o ba soutena mama na biso mama donc avant zonga awa il fallait luka bambongo par ci par là et le kwa kana kite akena okisa sa na brusquement o problème ya ka weza catastrophe akiti na brusquement akikuta buzoba. Mbongo afuta ba polisi neng ba bete ki papa wana. Mbongo ya mama na ye akufi akunda. Grand sœur na ye susukuna akufi. Donki mama koma ki donk mwa eti. Tango ba zongi na azongi ya eko zonga ba pre ba terema na famille panzani. Azu avion ye a ye bisi mobali na ye. Rentre Congo pima nanda ku rentre Congo. Kende ko tianda ku wana na kote kango. Ndaku wana eko existe li soute. Ngana oto sinya na ndaku wana. Na tia mbongo na nga. Bana livre wana. Na peso to so. Teka ndaku wana to kabola mbongo. Mo bali kuta komi te. Yo kaka yo mongo keneko teka. Mwa swana tiki ye kaka. Zozo ba tretima na Suisse. Mwa swana apre 6 mwa. Azonga li suki sasa. Akeko teka ndaku wana teka mi abi mama na biloko ezaki na kati to bito teki na teki tu. To zimbongo to kaboli. Na pesi mbongo mwati nga pe na zimbongo na mwati. E pui na ibisi libala pe esili. Makambo yo sali mama nanga akufi. Ye grand sœur nanga akufi. Alo to zaki bien. Pona kaka kolinga yo. O ya na famille na biso o kabola. E pi batuba kufa. Bona yo a tuka li balesele mama wana boyi mobali wana fi wana ki sasa mobali na yepe aboyi ye abwa ki yepe na bana na ye wana ya SS alobi kende baza bana na ngati kende ko sese examen papa mluba so baza bana papa mluba itali yo dawa sita fave na biso SS azana ate bila mwako aboye bika kuna pebe examen basala na abia na boyi kende. Mwana na zonga epa ya mama na esa kufa na tata na ye na baleki ne na pasi wana tala ba vina biso ba kongole ez ebe baka na minute na seconde. Mama na pso atika na bana na ya mikie
10, 20 ans, nini, abandi ko bokola. Tilelo, abalate, papa na bisope, olia zonga na kisata kasi, ake no kubala fi wana, ilo kwa ya linga kie, wevika zonga te, akomi kuna akute na Swiss, akute na mwese moka Kamerunez, akoti libala ye, esimbite pa benganiye, ake, dok bako ngolezi kutu, aso simba bango isute, ake pa mwese moka Ivoirien, akoti libala ye, esimbite, lelo papa na mwese moka kisuri na 61, aza ye moko, na Swiss, azaka yembele, eno moko koluba luba na nzela, bana kutu, bana, donc ba mama bango bombele bango mote, alobi na vandi saki bana, na yebisi bango verite, alobi atuka bana ba sepelate, me, ba boya ete, ba kena ya moko tale ba yaka, ah mama, papa mutu ne marche pas, oye li boso kutu mtakenda ka, mwa salelie mwa swe andaku, bana bazongi na bango me bakena na bango peta ra bandeko ndeko mwa salobi la danoise beta li solo oyo esunga bandeko na biso eza ye moko te na sana de papa o nga na yebi na mboka Danemark ka banda kwa kisasa moko akenda abala peka kuna azuku tu mwasi achena kati anda kuwana o basomba kina mwasi na ye. Mwa sita nga oke kisasa, o kuzini. Me mwa sona miso ya zakilo kwa kukufa. Kuzini azo bota bana bilonge kukana na mubali na wana bana nwa ndako. Me yozo e bate, o kuzini abiso, aya awa. Mamba famili kuna kisasa pe, kuzini. Njoka mbanda. Tango yako yeba na pe libala epanzana, pona ni ndako. Mususu de libala epanzana te. Me mwa mubali, abo, akemi, asomi ndako. Akako tukofanda ina nena kata nda kuwana. Ona so bongi sana. So sana boy. Ndo ale. Asentene mwasi kuna. Taki sasa. Mwasa lobi no. Lokola biso to bala na kina komin. Awa ya poto. Ngayi na yo loko boti. Tozoke niko bala na suna komin na kisasa. To konfirme ni bala na biso kuna. Do pona. Mwasi wana ko zwata bien mokote. Bande ko ba bali de fwa. Bake babala na kina na Danemark. Bake tina kisasa. Pona nini? Biloko yo kaka oye bandako. Eza na mwoma bete. Mebandeko. Ifoko kanisa bien. Paske okoya kofungo la porti moko na vina yo. Oyo kana kite. Aloke soki bobo maimbo onabiyo na bank. Banka melaka batu bongo te. Paske ndako keso mala Kongo. Bozo ozo kende une fois par an. Même mobile il n'a zo kine deux fois par an mais ezali capitaux o ba mindele ba lobaka ezaba capitaux mort parce que il fallait et bimisela bino guerre et bimisela bino mbongo lokwa bo sombia bo botchi soit ba locataire ou bien bo louer ces sociétés moko boye mais il y a biso comme ba hôtel ya mibali ya biso apoto bo sominda ku ndako ne comme hôtel. Soki yo zate, ya zui ba fioti, azui ba nane ya mike, ba nini, ba komi kola la ka, na mbeto yo, tamu yo poko ya, ya ngoana ka ba mama, bino so bozala banda kukuna, bocha ba boka nga na kle, mobali nga kendeke, na sepe la ka, toza nesika na biso, keba na mbeto wana tamu ya kulala, muko mso ya uzo mbasu ka na mbeto wana, muko mso ya uzo ba problem na mbeto wana, keba mama, wana konse na upe sabino, malo banange bima apambate. Keba. Na mbetu wana oyo yo chana ndaku na bino wana bosomba. Oyo bolala kana mobali no. Yo kendeke na yo bra. Mobali kaka mutu wa kendeke. Keba. Oko simba mutu ya ya. Ndeko mwasi libala esila. Mama na ye akufa. Grand sœur na ye akufa. Na espasi ya 3 jours. Pona makambu wana. Mwa sa ke na kisasa, mobali ti lelo mutu, so ki pe buja ene ba beta ka na kisasa kuna, toye ba apete. E pi a zonga lisu na Swiss wana te. Mwa si mta zonga sinya ba papia ba ke te kandako. Ya kande so ba teki, mwa sa ko limbi sa ye. Do abade o ke ene ka pona, asa la ba betize. Azo zela, mwa si a limbi sa ye, mwa si tango ba teki ndako alubi jame. Yango bande kuna ngayi, lisulo na ye la kibino yangwana. Bo chasko ba komatea na bino. Zeme zaki yo. Na place na yo. Esko nga olimbi sa mobali wana. Ubyo nga ku agir kande mama na biso agir. E salaka pe ke mama na biso guya mibali kenda.
alingane li soumi balite. Abo ya na e. Abo kola banane lo bane ba koli ba kumna ba université. Moussou ba koli ba moussou ba bali. Abo ya aloba vina nge beba. Au contraire, il y a un mobile qui est mingi. Habitué à ne pas solo la bien. Tous les gens ont des problèmes. On a couple, on a des gens qui ont des problèmes. On a des gens qui ont des problèmes. On a des gens qui ont des tendresse. On a des gens qui ont des problèmes. Non, mobile est bien. On a des gens qui ont des problèmes. On a des gens qui ont des problèmes. Mais on a des gens qui ont des problèmes. On a des gens qui ont des désordre total. Oye bo misi na famille nanga donc bande ko nanga msukut bayina ka balobie likola mobali no mama kufa likola mobali no grande sœur kufa muta yini yo ka bon mususa yini ka parce que eh soki yonda ko betisa eh mwana petite sœur awa yonda ko cha mobulu mobali no nda ko cha mobulu tela skoyo mama kufi donc a koma na ba problème na famille famille e kabwana ti lelo bambulo na bambulo famille e kabwana bazonga na kalisunde bazala kite yango bande ko nanga ito sala attention c'est bien ko investir mais soko ko zo investir il faut lo ko na e produire pe yo investir o sobinda ko capital mort capital moko mort e zo sala lo ko te e vaneli yo kaka boy e komi lo ko la e soki gardera ba chambre e telema kaka boy. Ils ont produit été non garde-robe coûte produit ça un moko koti bilambo bimisi o se yo vanda ka boy pour que dans ce qui après 6 mois après une année donc bandeko boko pe ka ko kende kaka parce que bosomi nda donc boko même ça na bino mbongo na bino ba ticket et donc olobi afuka na kende nda kuana ndenge to sombango il faut qu'un entretien bandeko mais bosomi na monini pour na bosui pension té bino comment basomba mota boko na pension. Bo sombi ya mbo kiko vana nabino. Siko ulea bo wele kusomba soba banda kuwana. Ba hotel bato baso tongisa ba hotel. Na kisasa na ba hotel ya minene kito kito. Ba kliyana ngweko za labanani. Ba kliyana ngweko za banani. Kito zanda kuna biso. Pwata mtu yaka. Ole tofuta. Bo kenda mbala kombie mama. Mbala kombie kwa kubibu safuwa eno pamba. Na kisasa kuna basi batondi. Batondi oya bakisi bazali oya kodendisa kote boy bazali oya kodendisa mabele bazali oya kodendisa kota sima bazali oya kotambola lokwa lokwa soki mbisi oya koloba malembe lokwa angelou donc kuna na kisasa modeli nyonso donc mobali fwa kweya na ye kaka soki ba mibali ba voyage 10 na kisasa 7 ou bien 8 ba kokweya mibale ka ba uzonga normal. C'est type na nazo isa no ba kokwe ya na kindumba. Mikolo ata ba poison. Yo ka ti poison bazoti la bat na bloka ko lia te. Batata, secret na ngene ibisa no te mena ibisi bino. Ba poison bozumwa batu bazo kufa. Ba tele poison. Oh ba chamo na crème. Eza climatiseur, climatiseur a wapi? Climatiseur ba chamo batu nyoso bazana salon na ba kufi bazui poison te ka yo no lokuta. Bazo chamo na mitwa mabele. Basi moka kitoko ba bimi kuna na Kongo. Ya kitoko bazo ba kute ba mama na bango banani. Ba tata na bango banani. Ba ye ba nakateka basi munga kitoko. Ba tamo na ba jeep. Ba suta mbola bie baza bie. Umwa kamosi mbobo ya kitoko kana jeep. Nena voiture na. Plasi awuti bo, mama na ye boye bite. Tata na ye pe boye bite. Nazo yu sabino histoire vraie. Biso tozana ndeko na biso mukonji munene azana mwasi wana kenoko zwa iso kiwapi famine eba yebite do orotune lelo so tunye mwasi no azamu tazoni alubi masina muka msuzu ote mwana limete do totuni yango azala azala nanay tatana enay bozo ni yabweba tatane ponane maman eske la, osilo ta papani na mamane bazana bezo na binote bilo bolibo yeba mamo poane bota na makamu mwasi kitoko mulai. Oh, assise na droit. Oh, otanga na banane. Soki ba elima mutu ba bimi na mboka wana, to ebite. Basi ona bazoni mabacha mama, na mitwa mabele na bango ba poison. Alors, yo mobali so ke kuna, batu wana ba ligi yote, ale, lokola botonda kate, mwasi yo na poto otiki ye bien, mwasi azo ke noko deboye, azo luka to futa ndaku, azo salabwe, azo deboye bala baza la bia, yo ke kofibu, ke kofibu ba mabele, ya mwasi oyebi tatana ete, oyebi plasa uti te. Tango kofibale, omeli poison.
ozo kompante, na liye na nga ite, na ze kenge, na zo liya kubanga, na zo mibate na bongo mabelo kenda kufiba. Omibate la ki mama, omibate la ki tata, alobo sa la tension. Kongole linga vina yo. Linga vina yo. Kwa linga to yo leksa vina yo beba kaboe, na buzoba. Linga vina yo. Vie za mutu ya. Okubibi sa muka boite pone luka 2 minutes, 3 minutes. Aloki ozana oyo apesa kaya mo tangu nyoso. Oyo yu muko bala, oyo yu muko sana depense. Me omu na muka yangote. Mi soufe kene ka kote msusu. Alors, les salaires du péché. C'est la mort. C'est la mort. Mort est cause à la ka physique te. Mort pe cause à la spirituelle. Neti papa na soto beti li solo. Akoufa spirituellement. A koma dépasse, a koma kolo balo bananze la. Azo mwa si oyo oyo te, azo mwa si oyo oyo te. Mama na biso palo ba, non. Non retou, pwe ba. Alo bande konanga iba love love, to suki wana, pona lelo. Wana mama le kina bino la danoise, bo eme video, bo like yango, bo partage, e kozala bien, pona ba konsey aboye, e zalara bien, pona biso ba kongole, biso ba kongolaise. Otoza na kati ya diaspora. Makam na biso ezoko beba, er mso ezaba erreur na biso moko. Alors, boti kala malamu, mwa kopa ti, mwa kopa kafe, tokos, nandenga mkete. Isalara bien. En tout cas, ba merci ebele. Tokutani, ba kala mingi te, lobby, vendredi, na live. Yes, yes, yes. Live together, live together, abonnez-vous. Hein? Abonnez-vous, abonnez-vous. Hein? Ne zappez pas. Abonnez-vous chez votre maman Leki. La danoise, okozoba conseille à bien au nom yoka na mokilité. Si te zaka moko, maman Leki nabino. Bye bye.